Salut à tous. Salut. Mitakala te, mais bo respecte ba ange wana, baza mibali. Ainsi Dieu créa l'homme. Mwasi nde ba créaki ye liboso, mobali aye koya nsima. Mobali ba créé mpo asiba nga mwasi, asiba yo mwasi, asiba bamama, asiba bato nyonso. Donc to respectaka bapapa. Papa aza po apesa yo plaisir, po moto akopesa yango te, moninga mwasi akopesa yo te. Jouet oyo ba jouet ba plastique ezanga ntina, pata punda ya fwati fwati kopesa yo te. Ah bon? Plaisir wana kaka mobali no nde akopesa yo yango. Bamama, boyebaka, banda lelo la sirène alobi bapapa baza ba ange oyo bauta na ciel mpona biso. Ah bon? Basi. Oh. Mibali ya Facebook, tozalaki na bino lelo masolo ya makambo etali mitakala. Wana eza parenthèse na expliquer bino. Bokamati mitakala na bino, bopesi sirène la sexy. La sexy sirène aya na bamitakala ya bapapa Facebook na ba inbox na ye. Botindeli ye mitakala oyo boza kosiba na bapapa. Natuni bino, mibali ya Facebook, bwana basi na bandako te, boyaki réseau sociaux mpona kosibanaka na basi na ba caméra, to réseau sociaux eza tosolola: bonjour, salut, comment ça va, ça va bien, toyeba na ba information? Réseau sociaux eza ya makambo ya mitakala te. Bamama ndako oyo bobala bao satisfaire bino te. Na kamwe. Basi oyo ozwa mopapa, ozwi alias, olatisi, ozwi mbongo ya libala, ofuti, obotisi ye bana, lelo boya mwasi wana okende osibana na sexy la sirène oyo ya Facebook. Ye sexy la sirène wana aza na makambo. Sexy la sirène wana, bandeko na ngai, aza fille wana na Facebook, aza soki 20 000 fan, alobi aza soki na 50 000 fan. Ye motu moko aza na clique ya bandoki. Tika boye. Bango basalaka Facebook na réseau sociaux mpona kosibana na mibali ya bato. Baza na kindoki. Ah bon? Sexy sirène, nalobi boye, ngai nakosala yo rando makasi te. Pekisa camarade na yo, mama ndoki zoba, oyo azoyelaka nga na butu to nga nalali. Nzambe, komi ya kindoki. Alotisa nga bandoto, azolakisa nga kindoki, ndenge bosalaka kindoki. Mpe mama ndoki to balobi aza fille ya réseaux sociaux. Ah bon? Bandeko, fille ya réseaux sociaux yango aza wapi? Ya Facebook, ya YouTube, ya Instagram, ya TikTok, ya Twitter, ya ba réseaux sociaux eza million. Nzoka nde bandoki bazala na réseaux sociaux. Ah bon? Nga nayebaka te. Tika boye. Nazwi biso mama ndoki zoba. Nga naza motu nasambelaka Nzambe, nakobenga ba pasteur basambela, okotubela yo moko na réseau sociaux, okoleka moto ya Nzambe kosimba wa bisika yo ozali. Ozoya komeka nga na butu mpo nalali. Rando eza ya monoko. Nafingi sirène ya sexy, oui, po aza kosala kindumba, aza kosala kindumba. Ba photo ne kuta eza waye, ba photo nde na kolakisa, ba vidéo nde na kolakisa. Aza ndumba. Kindumba na bino bozu bosangisi na bondoki. Tika boye. Po boya kolalana na mibali ya Facebook. Mibali ya Facebook basibi ye, basibi ye, basibi ye, basibi ye, basibi ye, basibi ye, balembi sirène la sexy. Mibali ya Facebook basibi ye, basibi ye, basibi ye, bosibani, basibi ye, komi okwa caleçon ezangi élastique. Olobaka yo nde la reine de Facebook, oza mobali ya milliardaire, oya mwasi ya musicien. Bamama, makambo nazoloba na fondé te, eza na Facebook na ye. Aza soki na 40, plus de 40 page Facebook, ba groupe kutu koloba te. Abi ye nde reine na Facebook, donc ye pani koleka te. Bamama, nga bomoni nga sirène dona, naza simple comme bonjour. Naye na YouTube, naza moto ya sika, nabandi na nga malembe malembe. Kindumba oyo nde lelo navandeli naloba kindumba, kosibana na Facebook. Bapapa Facebook, boza ba homme marié, bo se respecte. Boye Facebook mpona kosibana na bato lokola ba sirène ya sexy te. Boye Facebook mpo kosiba nde bafille wana selela sese aza na groupe ya bandoki bakota bonganga, bazwaka bafoto mibali ya Facebook, bazwaka bakoma mibali ya Facebook, bakenda nango na kindoki mpo balala bango, basimba bango, bapesa bango mbongo. Natuni bino, yo sela sexy, depuis mibali ya Facebook bazolala o, bazolala o, bazolala o, basilisi yo, oza si gute, okomi mwasi gute lese. Yo ya mwasi, oso osombi avion, oso osombi avion na mbongo ba Facebook bafuta, bafuta ko combien? Mibali mosusu basi bakota, bakimi yo na hotel. Osali bango rando lelo, ozwi mitakala na bango, bandosala mitakala, yo bando olakisa yo te. Nayebisi yo, sela sexy, tika bapasteur obe kopublier mitakala ya bango, komeka kutu te. Nga naza asela nde nazo kokotela bapasteur mpo yo sila la sesi omeka kopublier te. Mami Wata, mwasi ya choko, oteli olumba asola produit, bafoto no eza wapi? Lobaka mpo bafoto no eza ya telefone mosusu naosalela, batindeli nga bafoto no atela. Bandeko, soki amelaka nde kisi ya kotela ye, soki nde atiaka produit ye, ye koyebisa bato awa na YouTube ayeba opakola nini. Aza jaune lokwa lilala. Ngai naza na ngai naturel, na joli te, na ngai naturel, chocolat na ngai na vai na ngai. Atela mpo amoni ke pembe metiola nde kindumba, mabele polele. Nga kutu naza na bomoni, nalati sengle boye, ye boye te, aokita ngo, azwa mabe oyo nga boye, azwa apusi. Donc mabele nyonso ya libanda, bafoto ni bokota te. Mobali nyonso fo atali fasi, donc amitelemisa mpo kindumba eza ya kindoki. Oh, bafoto na ye moyen nalakisa te. Prochainement bakosala tout, nata nde nakolakisa bino bavideo mosusu. Dai nasi nalakisi ye kuna, bako bata bavideo nauti osala lelo, bakomona ye aza ndumba, ndumba ya buzoba. Ye kosala kindumba, kolinga mibali ya bato na Facebook, abalusi mibali ya bato mitulu kwa mabele ezanga ntina. Abi mabele mikoya te, mabele nini nano amelisa te, amesela bana, amelisi yango nini mpo mabele mikwemba feti balingi te. E nga nazoloba te, bapublication na ye bokokango te. Bandeko bapasteur, nazonga na mpa na bino. Bino mpe toyebi ke boya basali ya Nzambe, toboyi te. Bapasteur boya basali ya Nzambe makasi, boza kosambela mpona biso, toya bapate, boza koteya biso liloba Nzambe. Ebandaki no ndenge nga tuna bino bapasteur mpona kokilakisa mitakala na bino na la sirène la sexy Mami Wata ndoki, mabele ne séduire bino, ekoséduire bino ndenge boza ya bonzambe te. Vraiment. Bandeko, toloba, toloba te, bapasteur ebele sela la nde kokwesa église ya Nzambe. Abi ye 666 akopublier bapasteur na baéglise na bango, parce que ayebi bakombo ya bapage na bango. Bapasteur, naza nazoya kosengela sirela ceci, pardon yaya, kopublier bapasteur te. Nga nalingaka bapapa mingi, bapapa bazalaka gentil. Tala makambo tozomona, tolembi mitaka, tolembi mitakala. Ye sirela ceci Mami Wata wana alobi elenge ezanga lipasa, nde bongo babengaka ye. Aza na motakala ta ya pasteur moko te, aa na mitakala ya bapasteur ebele na babishop na ba. Donc ye atondisani na mitakala ba inbox ne, ndenge pasteur aza kosibana na miso ne na video. Oh, Nzambe na ngai, ye moko alobi nazwaki ye ti natunaki, nasololani, abi naza yango chantage na osala bango, église na osala yango chantage mpo bafaux pasteur balingi bapolisa église. Sirene Ndola, naza kosenga, aza mpe ndoi na nga, mandoi, limbisa bapasteur wana. Sirene soki la sexe elenge ezanga lipasa metio la Facebook. Bandeko, mwasi oyo amipesa ye nde reine, donc aza ye moko, baza monde ya bakisi, donc bao basimbaka bakisi, donc baza bato ya rando ya bakisi. Donc nga naye kokota, naye kosimba ye, nde nakoma kolota chaque jour camarade ne na butu ayelaka nga na kindoki, rando ekomi bondoki. Bapasteur, sikoyo bino bovandi kaka na réseau sociaux nde tovandi. Sila la section na olamuka na likolo ya gauche, tomoni ka mitakala bapasteur, kutu mitakala te, ya beya na bafoto te, aya na bavideo, pasteur ye moko azomisepelisa. Donc ye atalaka foto na ye, amisepelisa ti abwaki. Bopusa nasekana. Donc oyo kakese omoi mpo bomonaka wana bapublier omwa motu mutakala oma te, ye mpe papa pasteur azwi na Bible, adépose pembeni, aexpliquaki nga. Ntango na oexpliquer ka makambo ye alobaki, abi la sirène nde naye nde okotela bango. Papa pasteur abi heure oyo eza heure adoration te. Bapasteur, bomoni makambo bosolola ye kuna na sirène la sexy, lelo ekomi na miso ya bato. Mpo nga na obeta makambo oyo ye moko alobi, mpe makambo wana eza na inbox na ye, eza na inbox na ye, eza bapublication na ye. Tokomi wapi? Botie biso wapi, basali ya Nzambe? Église ya Nzambe lelo eza menacé. Soki sirène la sexy apublier, eza ebele mitakala yango. Eza ya pasteur moko te, mibale te, misato te, mine te, mitano te, 10 te, plus. Yango sirène la sexy aza sirène na solo. Alors mpo nga na nanga sirène doma, namipesa kombo na nga sirène mpona bajaja na nga na sirène na solo te, ya kindoki te. Sirène la sexy ye siko aza sirène na solo ya kindoki. Mibali ya Facebook, nasalaki bino video mpo nayebisa bino botika kindumba na Facebook, botika kolakisa nzoto na bino ya kimobali na Facebook, botika kosenga basi balakisa bino mitakala na Facebook. Botika, botika, botika. Lelo naokotela bino, nazokota eske nakokoka bitumba oyo? Nani akosalisanga na nga moko? Naza kobunda etumba mpo sirène la sexy apublier mitakala na bino te. Aza nango, donc ye aza nango sandu ebele. Bokwei na piège na Vraiment. Omoni mami wata basala clique na bandoki, sirène la sexy bakotisi na kisi na kati yango. Bandeko, ntango ozopublier photo no na YouTube, YouTube kutu bao baza te, bao baza bato ya Facebook. Ntango na Facebook wana, ifo kosambelaka mpo bandoki baa na réseau sociaux. Nga na olota bango la sirène alali boye, sirène la sexy atindi nga makambo wana, bandoki. Mpe ndoki wana abi aza na réseau sociaux ya mwasi, aolakisa mpe elongi nene, nayebi réseau sociaux nini aza te. Nzambe. Abi kaka nga naza ya réseau sociaux. Ba réseau sociaux eza million, eza ebele.